Yo satana na lakeli yo mabe na zoto yo. Maladi anjoko, tu es maudit. Maladi anjoko, tu es maudit. Tu as esprit satanique. Kit. Na maudit rango. Fire. Moto etuba. Foto etuba. Etuba njoko wana. Etuba njoko wana. Etuba njoko wana. So. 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 Nalobi so. Nalobi so. Na tumbi njoko. So. Moto etuba yo. Kindoki. Na BBC. Out. Out. Moto etuba yo. Natumbi maladi wana njoko. Natumbi angona komunes. Natumbi kindoki oyo. Moto epela. Yes, etumba. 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 Moto etumba. Moto etumba. Etumba maladi njoko. Moto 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 na lokolwana. Moto na lokolwana. Moto na lokolwana. Yo nani? Yo nani? Yo nani? Yo nani osali kamboyo? Asali yo nini? Kaka boye. Etoile le ki makasi. Yo obwakeli eloko. Obwakeli eloko. Anyati eloko. Akufa. Dengue ovani wana. Eloko nyonso ba projecte contre yo eza ote. Eza detrui. Na kombo na Yesu Masia. Esho badaya. Libe. Longola yo mako longola. Longola. Longola nyonso te. Na lobi na kombo ya mokeli ya nyonso. Na longoli yango elata yo moko. Elata yo. Na longoli yango elata yo. Elata yo. Elata yo. Elata yo. Elata yo. Retour à l'expéditeur. Na longoli. Na longoli. Yes. Picola yo so. Esonge la yo moko. Esonge la yo moko. Longola. Longola. Yes, longola. Yangoana, longola. Longola yos. Longola yos. Longola yos. Longola yos. C'est ça la méchanceté. Solo ezo bima mutu aza vive mais vivant mais azo humba solo. Papa, kindo ki kaka boy. Pour rien. Yango il faut to kangama na zambe. Bien aimé, il faut kangama na zambe. Kobana oyaka apona délivrance boete. Soki o kangamina zambe te osa exposé. La Bible dit dans sa présence le méchant périt. Tango tozo ya na sa présence na e moins ba banda ba lokayo ezate. Yango ana il faut yeba ke eza bien o vanda na sa angolu pour la préservation, pour la protection. La parole de Dieu dit par un prophète il fit sortir, par un prophète il fit préserver. Papa ngonga et petit to ma ote ya bat. Ba e ba vérité. Sinon, bah, on va sali sabiso, musali apunda, pamba. Oye, oye, qui na délivrance, ozongi. Bako ya, parce que vous avez couverture, te. Sonel! Sa! Sa! Olongoli? O longoli ango. Longola kasi. Au nom de Jésus. Nalobi longola. Longola. Longola ango. E shabadaba. Moto ya zami nange tumbayo. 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 Boto ya zami nange etumayo. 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 Libe. Njoko wana elakela mimabe. Nalobi lokolo ekita. Kovimba wana e disparate. Nazongi si yo moko. Au nom de Jésus. Ilama shadi abayate. Esabada abayate.